mutabala te so mutabala te malédiction mobala te pona mobali na kolinga poso na lingi eni mwasi na kobala nanga ya nango problème te mais pona mwasi surtout soka za penza na posa yana ya kobala eke mobali azolinga bala ete oya alingi po bala por exemple basi mususu soki alobeli ka mobali libala mobali akimia mais ça tuti biloko akenda mais oui misu la ma osala ke non na mexona na vangu a mexi avangu après tanga koma boya siko pe bala akimi balwana na phone uta changer numéro ça dit que non c'est que c'est bien makambute hein bon mususu nikatira to ba mususu ya ma malédiction mususu poza no kitoko ça dit que non malédiction parce que makambu ko na beba donc malédiction yango wana pesa ozano kitoko makambu tout peut bien mais tant que atali ga sepeli rapide on va pas botiso lelo abotiso mo amoko lui ba botiso ba mi balé bovana bien banini apa botiso ba mi sato pe akimine yango ba malédiction mais ba o ba la bon ba pas bali yo pe lelo abotiso ba na pe quelques années pe asundolo ba na ke yango pe malédiction il faut mitala ya moko mwasi loko lizo kimisa mibali siko ta ke no ngana mwasi o tai o ngai ngambe basi utabi no te ngai ne sana mwasi kitoko moka bakoma moni basi kitoko basi kuma ndengeni moi si aza penza na ba choix ata ba kofi ba yemba moi si aza na ba choix mingi te moi si aza trop vulnérable ya mo ile na mukina société ba luka to batela basi po a trop vulnérable si o misusu ba miye barate basi balinga ba koma ba noko ndimo zo ba yanki azo ko se faire plus vulnérable encore. Par exemple, mi bali encore tant yo ngate ozolingi a selio fier. Pour misu baba mobali so occasion na facilité à saranelo. Combien bazo na passe à tout bilo ka. OK. Et bien donc ezolo bala ngwe lo. On li mo se sepela ka bibelo ba beta ka bango ba bibotu. Voilà, lali kaka. Ezolo belo ko se. Yaki na normal. Mais moni eloko pesa bien peine de couper moi si place là na po alto de bâton parce que c'est to baga biso biso banema bakino te parce que baba noko yango bazolo bande ngwana non eza na basi mususu na landa na émission moko wana ba 2007 2008 Trisha show na landa débat o ya basi na mibali ya kolingana mbala moko nini tata moko na wana ba na 82 ans mwasi na mobali ba âge moko ba lingana kitambazaki na ba trentaine bakutanaki na night club po ba na one stand bakutane na night club na ba drink wana loyinga na balingani na suka nango pe kwiti bake kosuka na ndako mwasi balali kuna mobali pe na mwasi batuti pe biloko po bayi na kwiti makembese 2 semaines après wana bavandi na bazolo bazali na 82 ans na tawana 2 semaines après babalani OK 2 semaines après étant sur bazolo bakomi na ba 82 ans donc basali déjà presque ba 50 ans il y a ensemble et puis ba continuer ba jeune ba on po balingana ba night club ba continuer ba jeune ba on kendo bina ba night club ba comme ça on peut ça dit que garantie égalité donc okutana voilà o eza point mususu siko eza na bato yo mobala zo linga yete fo mona pe pasi fa sala boye amoni pasi a juillet musu a tuti biloko akei wanto longoli mususu pe OK a juillet na pasi a bali yo pe bavani pe une année 2 ans 3 ans après bakabwa 5 ans après bakabwa musu pe 10 ans après bakabwa siko wana siko za malédiction bon voilà ça n'a rien à voir avec la malédiction na bénédiction te za ndenge yo zo memela likambu na yo te mais pour babi pe libala et si la rappel na bolingo pe mo eza quoi la flamme hein wana bolingo ya profil soki lelo za na mbongo zo pesa nga na lingi ya mala mutu fa yeba ko définir o ezo sama na vie na ye na il faut yeba eloko yo zo sala eza sentiment to eza penza yango soki moni mwasi soki mponga nazo pesa mwasi mingi na moni ke alinginga antoine obale te na tout biloko na leki et pour la bala était pour yemoko même pour ermo inconsciemment to sala mama yemoko même ayebite loko ezo ko arriver ka kangamananga eza ponga na opese mbo wana aza inconsciente meza bongo si o mukolo mbongo ango sila
place à le bolingo ici. Bolingo ne peut jamais. L'amour c'est Dieu. L'amour c'est Dieu. Dieu ne mourra jamais. Donc c'est-à-dire ou bien il y a amour ou bien il n'y en a pas. C'est-à-dire que non amour il faut na bandeka ta beaucoup de amour il faut bandana. Donc on va noter des bolingo kolaka tout mais ça non ça n'a rien à voir. C'est-à-dire que donc c'est-à-dire que non affection mute kolaka. Affection kolaka. Mais ce qui ngana za na posa libala et que na moni mwasi o na sepeli na moni ke pona nga na caractère pa koki na libala. Yépe a sepeli na nga trouva na libela pe to kosesi. Mais amour c'est la raté. Mais affection c'est là. Mutu so moi que non affection mutu za maté do. Mais na lingi la préféré que non. To lingana na musika, na lingana musika pour ne pas mabekota. Ce qui amour c'est la raté. Affection ce qui est sili par l'amour au réactiver affection. OK. Au luke loko ezo bom affection. OK. Soit na caractère à mobali, to na caractère à mwasi, au banda côté yaye. Mais pourquoi au moins si go mo bato basai na bazo lingana ba conscience bazo le kapso maye puisque makamsu les aratan su kutu mutu et loko moi mabe penza tutaka on a ba mission na bato poto moi ba ke ko lobelango na ba Jérémie pourquoi po azana bolinga mutu wana biso bo tozaka bataso to linga ko s'exposer te mais azana bolinga mutu wana alingi mabe wana sila il y a moi tant soit même yango makamsu bazana on a secret mais autant soit sengaki docteur na bolingo ya mutu na elingo lo bateke mibali msu ba linga ete to azomona basi musute na bolingo mutu na ye azomema mwasi neto mbane pa ba docteur ba sala ka ba mibali donc elingo la bolingo ezali mais attention ka affection sili na bolingo ezali azolinga a réactiver affection wana ça dit bolingo okoza ndeko mo mwasi yo lingi mais ya lingi yote mais on lingi makasi et que se retrouver que ndeko mwasi wana akiboti na noko mususu. OK mais ça toujours na bolingo na. Oui. OK sikoyo on m'appelle 10 ans après na mona ba pour voir na bloc on a 10 ans après kuna pe bala pe kuna si nango allez ndeko mwasi pe akuta sona ndoko mbali pa récupérer pe avandi na bana pe o pe aboti wana donc on bolingo ezaka na sens unique point po yo olingaki yake asakanya boti na mbali muso asilisi kuna babebani so tango lokuta so après 10 ans elingo lo bapenda te ka lingi yo affection mo se créer pour monique a okangama kana ye mais siko ye azali suna choite voilà yo tika li choite donc amour dans sens unique amour yo to na amour ya na amour azoluka Paul nini lalela koto na bokisie koto molingaka ya lingaka yote so tanga zongi elobile ko waze kwa keno soki mutu bozaka na ye akei de tika ke ibela tanga ozonga faut keba parce que abosa na yeloko donc il est ana beaucoup na raison quoi toko ko na raison te tu as vraiment la pleine raison makamla ko beloko omoni na mboka oyo mabala ezate oyo toujours mona na kata na yuki mobimba mabala soki ezali na Europe na Europe na Europe mobimba so mabala ezali 10 c'est que misato malamu c'est ya mabe papa na teso na kosi oyo tu toujours mona awa boyu na ba so disa bato bazo ba benga surtout ba passer ngati na kanda ba passer kanda ba passer yo kanda ba passer ma femme seule ba komi ebele bazo ko mabala bagi bobo ba tete na bango ba tete na bango oui basi baza mitu makasi so na so bobo mitu makasi bango ba le système yoka papa na kati te ya no système te mutauti na lisasa kuna na pasi ya yawa ba pasi tango yawa boy amoni mwinda mundele amoni bazo futa kanyaka ayebaki banki te bazo azobimisa mbongo na banki azo tinda tanga tangi pe mala moko changer avenir pona lo balangage bien na papa et le papa lo tamso lo belaka avenir tango mutauti na pasi azo kanisa mikili biso sitauti na pasi tango komi awa pona e avenir ya azo kanisa so lo msu plus loin ta sukili wa tanga bali pe e pasuki wana donc akena église babili bala il tango bali bala il vient na suka tango bala pou mama ko e richesse bandi wana vie suki wana bala kutute mabala no zone ba ezane ba délissage pour aussi la nango mais sikoyo ezale ko la ezale ko les chansons ka ko posa ka question ka na posa ba sikoyo voilà ezali sikoyo mwasi olingie bolingani mbala moko na mwasi oyo olingi affection yeyo banini po bokangana c'est-à-dire que non
ndenge za na basi babagala te mobali faut mesa na ena nous est-ce que c'est nécessairement mobali faut mesa na ena nous est-ce que évident que mobali faut mesa na bani ndé botika bo akolinga pe botika libela moi c'est déjà langage wana o te mobali faut yoka déjà basi ba yanke owe busa na moi c'est inquiété oya beta mingi boni bisanga ba terre msuda ba opo asala be boni bisa eza mangalo ya biso toza lelo msako bisala te boni bisa soko monika moi c'est bandi o il faut to mesana na ebonana c'est langana donc aza mutu moko asala makambo ebele na mokili ndenge pa na ye aza mutu moko bozala lelo kutu libala te akozelota msusu ayibike mutu abendaka moi vendredi neti oyo ngai elekaka jeudi ayibike jeudi déjà mutu akozwa déjà moi eloko allez akobenga yo daddy suite so akobenga yo msusu oh my love biloko nde na linga yango ezali bête comme désespéré yango abiki no balanga nanu akosala tout yo ozo zemi na ye akosala tout yo obala akoprécéder yo mbangu donc akolinga osala mbangu bon moi si ngamba libala ozolo babalanga na normalement moi ça kobala moi si akoko senga libala akosenga so moi ça sengi bongo so moi ça senga mabala nga moi si nyos na kuta senga libala en tout cas obogisa na WhatsApp tu dis ko senga libala te moi si il faut olakisa bolingo amour conscience na toza maboma te toza ba conscience ozo comprendre tant tozo sola no makambo susu na sima caméra te moi si opena linga wana pena et bien c'est ngalibala te ozo comprendre yo mutu moi si akosaka makambo oyo ko mema mobali na libala aya ko a proposer à voyager mais ya biso basi ya bandoko ozo lobana bolingani lelo siko so meki siko balanga etikeli devoir na yo eza contrat tosalaki ke nga soki na dingi wana ka mbango na bali yo asala sangi moi ça na toi téléphone oya André oya Grégoire oya Makengo donc ndenge ça nazo version papa na ngai ya Makengo donc asa wana okoka la blingi yaya osawa bien mama tutela kone asa wana lokuta wazo zila ubimisela ye tango tinda kangi oba charge zate ali so charge zake tesila ki aji Grégoire na bien yo sa kanya yo telanga na sonya yo mona nonga te tanga mwasi atikyo allo daddy oza bien tu muti o wido le salon mo bitenga na sala kufa bandakala pa do ko sola ko moi chaza moyibi mona bebe bachana ba telefone yona isa ba telefone ya kubia azo sola te akobimisa oyo awa so akobimisa we kula kutinda leki ne benga ngai tango ya ko benga boy allo nenengo mama nani weke ya o ba misombo so misombo basi si ombongo nyoso ale eti ndali gabo eti ndako na ngabo eti so bitsa ko to siya na kaka akobikelo ko moka moke pa benga na yo so si ombongo nyoso si ombongo nyoso ala benga niyo amono ko la siko keyo ko kufanya ko nzamba ko tongolo lisusu pambolo lisusu akomoka ni sasima siko ba malekso mingi ya basi ya yango wana akoma siko mwasi oyo bato bana ko tali na bandako pona moi délivre abiki na moto akolia na sueur na ye noko sikoyo a souffrir parce que noko sokabla mwasi parce que alingi yo ozomona tanga alingi yo non comme ça aka bombongo ozoma ba rêve tout ça ngapla sala ngobana noka ba mwasi mbongo parce que olingi motema ya joba ozomona tanga na ndoko abiki no ezali sans cynique amour sans cynique mais obiki no moto zolinga ote mais pas mongo zono ka banini ozaka espérer ozaka hopeful que un jour peut-être to éviter ozomona akobenga bo sala ngabo osali pesa ngabo opesi biso to leka ba victime wana to sala ngoto ngala ko batena na noko me na ko yabe ko to kuna sikoyo mbongo yo zoka bata ozopesa mwasi sur moi ozo na batsana question na mamozolo akeni na jo mususu aboti na ye bo lobi yo lingi ba mo sa commerce ya ba ko basumanye ba ko je ba est-ce yo kozoyeka moi si aboti déjà côté te omoni ce que obi que non moi si aboti côté msoko zoyete omoni tango bolingo ezali te nga fait personnellement yo ko ba kozo souté mais nga so linga na mobali na linga moi so wana na kozana ngai
tozalaki na yo toboti na yo kaboni okobota na mobali mosusu kutu na kaka na wika okome mobali mosusu oyebi ke inconvénient ya makambo nayebi baconvénient makambo wana ezali sikoyo soki tolobi ke no bainconvénient sadingi mibali babala so basi babota te peu importe akende kobota na mobali mosusu ou bien tozoloba sikoyo neti ndenge nyonso comprendre monde lelo na baexpérience omoni na yo moko na bato mosusu ya pembeni entourage na yo sikoyo yo dwi sikoyo mwasi anga abotini quelque part après mais moi sikoyo soki boza toujours baami non tulongolaki ami mwasi na mobali soki toza baami te okoki mobali mosusu boto esika mosusu apres bulu bozongeli nga banini awona esimba te jamais. Et puis azoyelo pena ba condition yo banda oloba olanda o banda olobo lininga siko ngaye yo balanga pe te wana ma te papa moni na saboye mais non mais c'est que ba ami botikala ba ami discrétion na pene za toujours parce que mona pourtant moni bi ko sofa ça ba séquence c'est na nini kino mwa swana zela moni leko vina vina ko séquence tango okoto linga mwasi et ko na ba séquence ni tinaki moi pour moi ça vulnérable non, mingi na vulnérabilité à moi si antolobaka. Buzo ba peza. Buzo peza li, to boyité. Tala. Ezala ba séquence c'est bien la mokila. Moni. Nai peut-être nazo lingaye abonaye et goza pe vice versa. Abonaye tant susu nde to loba naza responsable. Tant susu naza prena bala et puis naza na makoki na veste nanga na lesa ena sa ninyo. Sikoyo ye alobi te alingani banzoto te ya leline Jimmy po azaba pake mayebi ke Jimmy ana boulotte Jimmy a débrier vie na ndenge moko boye aza même na place a kolala te mais ye lo aza eza na palin si ba pesa e palin habite nga Jimmy nga mona zo na tien na palin yo na ki responsabilité na opende kuna fojo moko boye nga mobali ya ba pake po ya mobala na ba otanso physique tant ça zola na mbali soka lati moi collection zo mona apeli banda et puis moni to bunga te moni nga na mona bande ko mibali balinga mwasi moso na sa ke circonstance na ndingi sika zalaki moye bazala moso na zalaki te moye accommoder moso zalaki te parce que mo pas na ndako te et pesa ke moso na mbali mususu avant ko to balinga na ndeko mwasi na ndeko bali wana zo mbali wana siko tema mwasi siko vulnérable mbali wana siko ba pression ba nini ne bazaki na siko mbali oyo kwa ndako te sika mwasi zalaki te mwasi siko akekutana siko ko zonga na mbali wana muzumuna azoma mbali wana pe stake yo baboti pe bana mibale mais siko lokwa mbali na tamba bolingo na mbali na abala pe mwasi wana pe kuna pe simbaka te abala mwasi ndimaka na bana abala kai bakoma heureux happy muzumuna ça dit que non ezali ba ka omoni na exception to the rules ezanga ate ozomona oza rate ke note mwasi social ndi wana de basi basingo mala nde batulaka ndeza mtu abala bango te omoni na côté ya ba sœur soki tozo ba mingi basi po bango ndi bazali ba promoteur makambo nyonso ndenge ba continue makambo ya nzambe ba komi ba pasteur ba prophète na ba bishop so ba nini ba potra wana pe mingam na bible ezalaki me bango bazalia basi bazoteyaka bato ba biloko tu wana to ba biloko ba Jezabel eloko tonto ba makambo ya ba mama mwasi malamu alingi afana na kati ya ndako ya libala akoyeba ke non nazo responsabilité na mobali wana soko bino bozo par rapport à expérience bino bozo nango oui nazo l'expérience papa au moins tozali boye nde tozali boye na koko zo mwasi te kaka pona na zo mwasi te pona sentiment ça dit que nous ozo mwasi lelo bobeti makembese kena mwasi umeli po bobeta makembese so bino tu banini ezana ngondenge moko parce que garantie azeke no parce que suka ata lelo pesi ngai ata pesi ngai te obiki na to umela mais suka le nomete comme na kobeta makembese ozomona po ko za peke no o faire chiengai po mobali ya akofuta bien même tina chim po ala na mwasi il faudra ndio suka mwasi tanga koptu kuna bia mwasi suka abaki danser qui est dansé on est à l'équipe sur mokili maintenant on a quelqu'un qui donc on ndenge ba expectation nga zaki high donc on ndenge na mona na mfanya ndenge na tubanini tanga zide makamba na poste banini ali abwa kisi
Si vous comique no bato ba omoni na ninga na ngai te azo déranger ngai si ko na pesa motema na ngai pa na ba ni si ko ta commencer à jebwe c'est parce que au blessé à trop à l'équipe parcours ebele pour comme ami tu ça dit que na koli a umena kanda wana si ko ngasa suko molimo la revanche ça dit que no tango moi so mobali soko lingo ba libala bolingo Diba sorti na nini na l'église OK mobali il faut mettre ça na enanu osomona donc ça dit bazo bébé c'est mito batu wangu des églises bazo bébé c'est mito batu osomona ça dit que non olinga moi si lelo bo développer lelo ou bien bo développer lobby les ndenge moko parce que vous avez ba mususu ndenge zali beaucoup de kana bara lelo bo développer ka lelo makembese et puis bo lingani bo ko attendez moi si mangana ko tika été mais ce to koti pe na para basi bon na ebita ba communauté musu na ba communauté na bisope mon pe basi ba banga po bisope tuba bilobela fort voilà au monde si otazu yemo pa lingine yo mais azo banga nana yebio bien te dans so za mutabilobela allez lobi kaka tout yo wano ke na ba coin petit en faible azo banga voilà ya bana c'est comment quoi makambo to sola omoni bon elingola za yo poza ina bolingote yo mubalo za ina bolingote oyele ka kukinkelele donc beti makambu allez okoba ya so basa banga na bango ya mobo ya ba banga ya basaka na raison ya banga pona ni bango ba basaka na secret basi moi ça dans la camarade de moi si moi mbalo na tika ya moite le bino moite et pas nga muninga le pekura aiba et pas ça déjà na moto alors si ko biloko wana eza ba intimité na bino mo bozo bimisa bozo ya mo moni ke ezo bimana libanda c'est ainsi que eloko bimaka ndenge ni soki bi mobile na ko balanga la ko nini mobile ngo aza kutu makasi zate voilà yo le mobile makasi likolo mukie likolo mukuse mbali ko mona ngwana akoka sonite tika pela beta mona ko mo wepesa ga pela bibomba soni ozo ko mo allez mote peli omoni sika moto zopela nde bisika yango simala ngo bakele kuna mibala ngo basongi mibala ko la basi bango songi même pas basi pala bango ngo batunga déjà na ba chombo bazala yango ezali tangu bazolo bakeno te mobali faut mwasi mobali faut bana mesana mutu wana te wala biloko akala te papa déjà ko akala ezali biloko akala ezali ko mesana par rapport ya kotidi po musu mbeso baloba trop ozomona il faut tout mbali mais musu baloba trop mais bazolo ba trop mais makamba sense ozomona wana wala différent musu baloba trop ba nonsense ba mwana ba nonsense wana ozomona mobali mibali c'est-à-dire moi basi musu na komona te yo mwasi ozoki mana mobali omo za tout moment azaka na Facebook siko na Facebook papa yo so la kanini mobali il faut que ndara musala osongaka il pose toujours musala yo siko za muntu na Facebook mobali mimba na Snapchat osomona mobali Snapchat moko boye otinda siko mobali ndonga sikoyo moni kino ezali ba sens ezali ba immature batu bazana immaturité bangwande bakendaka tuba abimina mwasi ake abeti masolo yango basi banga so mibale wana mais siko basi yango pe babanga mibale wana bakendaka na mibale wana balinga mibale bafana na basalon balinga mibale bakenda banganda mibale o balinga kino il faut akata mandefu lokola soki pharaon lokola soki Abraham ou bien ba Moïse wana mibale ba balinga bango mibale ba papa ba tuba mibale ba balinga bango wana mesiko za faute na moko papa na toucher le komoko po na boka ka mission na sala nga po ngana mutu musala so na kiyo na longoli bisaje na ngai ale na changer na latiblement musala na ke musala po na taka na saka putu nazo taka mimi o mwana na sakuna omoni eloko eza na biso na kati ya mboka oyo mobala salaka te mobali asalaka mobali kuna zabwe azakuna boy mais soki olingi mobali libale zaka pona mbongo te liposo libale za pona mbongo te eza pona mukuse te molai te munene te pembe te mukuse te mais mobali azake ofanda naye pour bo se compléter bo que le tina la séjour na bino yango tozomona mobali zo katana conséquence mabala wana ekolandaka bango na sima ba mama na kati bandako bazana droit ya ko imposer mwana na bango telika moko te bana basi na libali po soko bi mwana ko telemela ba yoko balangela ko nyango limto changer libali ko bilambao o balangela ko ni yango moni bana na bango ba ko joka ba mikumba pona ni ba mama bebi ko contrôler te po ye moko na za motali boso ya ko malibala kati ya ndako papa na mwana obengani na kati ya ndako
sikoyo olingi mona papa ata na mona wana te yebisanga nano soko papa na so nyonga pona yo est-ce que ça bénédiction pona yo ezali malédiction pona vie na yo mobali abali yo olingi mona na yete sikoyo mobali na so nyonga na motema na ye yo zoko na osambela nzambe oh Jésus osambela nani okumisa satana nzambe akobénir yo te ata ozwi mobali mosusu obali mibali ata 10 to 5 to nini oza na kati ya malédiction yo mpe mobali oza na mwasi kipe ndenge mwasi akipaka mobali akipaka mwasi soko ozwi kaka mwasi kaka mpo oliaka bafufu osala eloko moko te kaka basalon babisika moko bolibi babiloko moko awa papa ekomi kaka awa na mboka oyo so okeka okati mandefu mbala moko anniversaire wana ezali mo baconseil tosala ngo ata mbala nsima mpona temps mais nakosenga na bandeko ya basi bao bazoboma mabala baoyo bayebaka libala ezali institution oyo uti epa na nkolo epa na yawe eloko tobetaki setene esika wana yawe nzambe aboyi kokabona na biso tozokabona se na mo yawa boye yebake mokona suki otema na tribunal ya nzambe akotuna yo oyo ya nzambe babi wakabona po imita sala satan atunaka satan te pete uti wapi abiti na uti otambola mais basolaka mais oyo ya biso awa boye ekomi lokwa binemi omoni mobali aleki boye ozubenga mobali mwana libebi mwana ya satan ozomona teke ozomima mabe bana oyo mobali wana bokoli bango yo lingi kuta mona ta bango na misu ta na misu pamba amona bango te bongo siko yebisa ngai est-ce que eza malamu bakabonaka mais botika ba famille bandeko pour moi na lobi bibi bakobota bakobala mais oza psi na besoin papa yango te baba kino te botika ba famille bandeko banini na kidiba banini makemese beta mako te net moto lokola nga remia na zabwe na mwasi to kaboni histoire wana sesaki kala nakoki jamais ko se souvenir sur na mwasi wana donc soko na zui ya mbalo yo ya kobala nde na bali na papa depuis na kabonese na njoto te njoto ezali makanisi na ngai kuna ezalaka te musala na ngai ndako moto na ngai chicken chips abengi ngai na kina zui biloko na ngai chicken papa wana ezali parce que ozo ba caméra parce que mutabi ezali mo vivre okoko kena nakoko pesa yo na bisa kona okoko pesa fungula ndako na ngai te ngana wa pesa yo ngana zo pesa yo ki yo za noko tala tala continue na bona ko ba détail na biza noko okotika la noko wala ezali omoni kumima te lokwa mo santo ke biloko zo sala rate mai makila esala te ozali noko okotika la noko ngai na sali investigation sur yo OK donc te na kutu mo se mena yoki ona yoka open na yoki ba témoignage belé ozomona donc mission to zali wana bolo wana kata caméra non yo na ba kene to ba kata caméra te oui déjà bien ndazo attaquer te OK mais ko bimate lokola pour mo santo ata ngaza mo santo te na lobi te ke na za mo santo te parce que yo na Birmingham awa boye eza na mwasi ya kotumba msapete ke mobalo alinga ngai wana mwasi na ni ba congolaise bazayewazi azalite wana bazayewazi sata moko te papa awa na Birmingham to bazayewazi ça mindele yango ko tuna kobalela ngo tende ça ba jama ça ba zimbabwe ba sud-africain ba gambien kasi ba sénégalais ba ghanéen siko ile tamu moko lobi ke OK wana to sola alors pour lelo oza kama basuka papa ça comme basuka to système numéro nini émission lelo bon mingi ya olobeza te ba conseil pesami toyoki soki tolobi soki ba debe ali to mutalinge ke aya kotia eloko a contacter Jimmy Tech eza Jimmy Réalité donc Jimmy Tech eza mamba obongisa ba biloko wana nyonso ba technologie donc émission eza Jimmy Réalité donc tango contacter boye bosololi toyoki yo pe oui papa en tout cas papa nanga Jimmy Réalité et Jimmy ndeko yokola sungi makasi pona kobongisa ba biloko bengi ba internet ba laptop biloko nyonso ko la PC mayele PC sagesse a PC mayele wana pona kosala musala en tout cas ko la pambola ya wa pambola mingi na émission oyo komoni ke makambo to bakeza mwa makasi likolo en tout cas ta kosenga bolimbisi mano ko pe beta ka mwa libako mais na oto sololi awa boye eza pona ko se contribuer entre biso na biso to bomana te to pesi to lubi kombo ya muto wa te to tangi pe kombo muto mabete mais to zo pesa nde to lubi ma solo ezo sama na sana communauté na biso ya congolais
alors ngai pe na zapela musala pe maboko so pe ya pe kamba la moko ya pa moni musala au zapela musala koza musala peut-être au sala sa musala lokola au batela ba biloko mususu tout ça au contacter papa Jimmy en tout cas ba sala pe musala ndako ba ko sala là toujours. OK, moi qui ba closing line na bango. Alors juste pour na ko bino que non c'est pas na ndenge bolandi biso de l'eau. Alors le lot de ba sujet belé to le beli likambo libala ke o mwasi moko mbali moko ezate ke non nzambe mta ordinango ezali biso bato mokili libala oto ba christian divine oto sa libala na kati église ezali biso bato liboso to le bango te puis ba bango déjà ke na kati église wana libala l'église wana ezali nzambe te ezali purement diabolique satanique pour na kaka bible o bino botangaka o botalaka et comment mati mais pourquoi bosala biloko wana donc c'est-à-dire que non bino moko bo bozali ba avec le bibozo peut-être conduire batu na mobungi parce que na bible la botanga ka comment mati mais pourquoi vous continuez toujours comme ça mabala na kati l'église et puis ba ndekumusho basi ba yebile bango kino biloko wana comment ma bible te ba kendara c'est parce que pour faire plaire na batu mokili moment na kino ngapela nataki lamba voile ngapela nataki bague alors il faut arrêter donc tant que ça mariage wana il faut boyer ba biloko na bite kino bobalate ndoko ngape sopene na bible bobalate que ceux qui bobali ezali culture na biso c'est bon vous mona ezate kino na bi kino bobalate non parce que libala bosa ba mariage wana ils ont mis na malédiction parce que tant que déjà vous savez divorce pas vous signez des pacte ou le film Niger tout ça la convention un covenant pacte ya makila peu importe ezali décret que ça la miwana la vie ou la mort donc tu kabolate jusqu'à ce que mon nini liwa ekozwa biso yango même la bible balobi que non divorce ko ça les maté à moins qu'il na ka ya adultère même si na ka adultère ndenge zana mobali akoki toujours ko limbisa alors ce que moi limbisa lité donc c'est à dire que se séparer moko na bino orobala raso ozate ti muninga okufa parce que what parce que ezali bosse décrit moko boye contrat moko boye à mort alors ce qui moko akufite yo se divorcer OK c'est comme ça bali malheur elandi yo so que na bana malheur elandi bana donc tangu avant on dit ma engagement na ya kobala ngana pour faire ko vanda ko ya to vanda ezana ko bien ki OK na église OK ne ko kota ba tutu wa so ka to église wala ya ka to vanda so bo simbi simbi te bokopere te mwana abenda ina mais so botaki bana bota ba responsable ya bana parce que bana biso to ba raison ni bana mokili awa ce qui saki biso te ne bana mokili te papa biso ba raison ki to na mokili to tambola na mokili to za ba responsable to wa sime ba responsabilité na biso on les ba point to robelaki to ba point belé awa na se ke no makambo oyo libala makambo oyo ba conseil makambo aya bonzambe na kati église ekosila raté ndenge momoni awa papa et mère ozonga toujours fana biso ya jo yepe ozonga toujours ce qui te permettre alors bande ko tout bozana bozali invité so momoni kino ba propos bon ba tenir bibi mo contribuer bio contribuer bango Jimmy ezali awa compliance réalité ce que la question ko tout na yo na ko tout na yo abe yabe ayebi comme ça que non yebi mingi te c'est parce que mo na confusion c'est-à-dire que non awa na contre motoate tout le monde ko pour ya ko ba kambo awa oye donc bien vous allez welcome vous allez bienvenue en tout cas ba commentaire bino et ça toujours bien bofinga groupe peut bien que ça toujours bien so bofingi peut-être tout ça il mabe en tout cas tu rendiments toujours mais tu remets pour améliorer mbalasima pour ça bolamo ozomona te po ba musu bafingaka ba musu bakizika te bafingaka abani ba afingi nasala émission na ndeko moko nasala émission na ndeko moko ya combattant allez ndeko moko France benga ngai ndeko moko ndeko moko mayele abenga mi papa na mona émission ngapi na benga kape batu mais ce que yebsanga ngai basoko na bit ni osala ki émission na nini au moins to sola ki toko na ndeko wana na mona ki ndeko mayele siko ndeko abolole ya ko benga muso kuta obenga kutu te afingi zoba mukolo zoba moko boye tufi abando finga uzumona ndeko zoba na ndengwana bon uzumona siko ndeko zoba na siko so finga ezaka toujours bien et que peut siko zuma kasi uzumona to continuer parce que biso toujours des engagements musala zo futra ngaite
ndenge babi nasala musala nga musala zofuta ngai te na yende awa pona sunga batu baya na mwa na baya na mwa nouvelle mo boy elamusa bandeko baza kolala elongo mabe osekota po mabe sekoti mingi il faut loka mabe ekoti to ba te loka mabe ekoti to fanda na mabe wana non mabe il faut to ba kolongo malembe ozomona mokilo ezali mokilo malamu na mabe to bundaka toujours mabe to bisu malamu to bunta mo toujours ti mo kolonga donc nezana vous continuez à subscribe dans la chaîne Biso parce que chaque fois que émission vous êtes directement notifié. Alors, anti-den, botika madame Sibozali, voilà tout le monde dans la cima.